Na motema na nga se yo balobi na mpona entre yo na bafamille na nga nalobi raison de vivre na nga se yo se yo wana na titanic jacques andimaki kosenoye se yo wana na amour éternel kemal andimaki riske wana nde prince ya new york prince akima andimaki kokoma serviteur pour isaac se wana na biblia abama andimaki kokabwana na agar na ismael se yo moko mama mokonzi deslove nanga moya ntongo etalenga na pongi na miso bolingo elalisaki nga na libanda nyonso mpo balobaki na ye mabe mingi na kombo na nga naza innocent nakomomona pasi mpo na nini okotala te mawa ya moninga oyo azali sese adolphe muteba bayamba na nga na mayele kasi soki bolingo ekotrouble ya ngai moral bijovango afrika eza monene jamai ekokokana na bolingo oyo opesaka ngai yango napesaki yo motema na ngai gere soki obebisi nga na bebi obongisi na bongi esala avantage ya ngai na yo adolphe moteba motema na nga epa na yo nasala lisusu nini makanisi esilima na bongo banguna balesi yo nini bobosana maso tolakanaki ngai na yo cila mwina te bayetala ye ya elosi ya bascout militaire bayetala ye auti poto bascout militaire ya bana mike visite ya bascout militaire ya bana mike bayetala yaya ya elose tuta jordan akende répétition première répétition bien bascout militaire bayetala yaya bokoloba ndeni boyebi ye ndeni bolingaka mingi eh? Eh, ya Ferre Gola. Voilà, boyebi te. Merci. Mais bobetele maboko, bobetele maboko. Boyebi ka auti poto. Boyebi ka auti poto. Botaki na TV auti poto. Ah, bokoloba nini pona bokoloba nini pona Ferre ndenge amemaki ye poto. Merci. Merci. Boyebisa mpe ya nini azalaka na Ferre. Ah, merci. Ascout militaire ba petit na ye, ba petit na ye zonga boye ko. Bobeta zonga boye, zala wana. Bobeta maboko ya ba scout militaire. Ba petit ya Elus. Donc euh, j'ai dans la kitoko, ya bonne chance. Vous souhaitez bonne chance hein? Vous souhaitez bonne chance. Ah, kitoko, on est ensemble. ouais. Eza date te biso eza nde tokebeta tosepelisa Congo. Totya date ya nini? Po tosepelisa Congo tosepelisa afrique un business mpo lelo business omoni te tala aire oyo sans poto akendaki poto yo kisi njora monoko solo mabele ekweya moto abela ya diabete yo kofuta moto ya manzaka 50 tala moto ya manzaka na nga nalakisaka mpe dana direct moto ya manzaka na nga moto ya manzaka na nga tala swani na déplace depuis ville aye olobi na déplace ye depuis ville aye Ntamanzaka o. Ntamanzaka ata maboko. Meme na na voiture wana. Asali nga pédicure manicure. Na déplaçaka ye depuis ville. Ah donc voiture yango wana. Voiture yango wana. Donc baninga na bango te nalakisa mpe palais na nga appartement na nga nalakisaki yango. Nabikaka petit na ngai Eden Ngali. Namonaka appartement. Bolakisa mpe ba appartement na bino. Tana moto manzaka auti ville ye. Na likolo hein. Sikoyo yo mwana ofali antivaleur. Afali c'est un antivaleur. Fally antivaleur. Bongo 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 aza nani? Fally akozala nani epa na nga? Ata ba congolais. Fally antivaleur. Aza eloko te, aza antivaleur, aza eloko te mukinza ya pamba. Oyo tobenga na français le vent. Fally c'est un mukinza, c'est un vent. Aza eloko. Non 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 Liverpool Liverpool pas jusque là. Aza leader, aza star. asalaka fierté ya mboka en fait obenga antivaleur par rapport à quoi fierté bana zwa mona mutu akei na 60 personnes na poto mpe bazongi bakimi te ya wapi? Akendaka na 30 personnes na poto. Ah! Oyebi te bakotela na aéroport nini? Bato bantivaleur, moto atraite bato nde bantivaleur, ye moko Fally antivaleur. Depuis musique ya Kongo ebanda, antivaleur ya liboso eza Fally. Oyebi yango te? Ah, Liverpool. Bongo yoyebi yango te? Tika bongo, papa. Naotika bongo nde nini? Naotika bongo nde Koffi Olomide aleki ye, azalaka mwana mosala Koffi, mais Koffi akosala chez yo te. Eza nzela ya moto alandaki. Ya nzela moto te, awangana ve Koffi te, awangana ve Koffi te. Awangani ye te. Togumba ye kaka jour ya concert ya poto, tolakisa bango ke toleki bino na force. Botie date. Biso totya date te, mpo nakotya date, nakofongola billetterie. Oyebi yango te? Biso date na billetterie mbala moko na poto wana. Toa mabe na poto, toa mabe, toa mabe na poto. Liverpool, toyoki l'histoire ya Manike, azolela mabe mpo na Fally. Mpo bango ntina Manike? E Fally, c'est un antivaleur. Manike akomi côté héritier, il paraîtrait que Parce que héritier, héritier c'est qui? Héritier alobaka azwaka bato, bafingaka bato te. Est ce que moto héritier alobelaka, héritier bakosalema nzaka boye, abimisa 20 $ afuta boye? Bon, bino bosakana. Motu kuta alobelaka Fally, bakosalema nzaka boye te, afuta 20 $. Mutu te euta depuis ville na salon ya ville, salon petit asalaka ezalaka na Pullman. Soki na Pullman, bo bino mo bomona ye anaki lelo. Manike sui na Fally. Manike c'est un antivaleur wana. Posa makambo wana te. Afinga Fally, afinga héritier, etali biso te. Héritier azwaka kisi nzoka. Que Manike, héritier abotoli Fally. Héritier azwaka kisi nzoka mpe basuka baosala jeu. Oyeba te, antivaleur baosala jeu so ndenge onikangako ngai ata na oloba bazwaka mwana ndenge osala travail, bana olongwa no na gilet mama onika. Jenga makolo soin boye, balobaka oyo otiaka choko, otiaka choko mo choko te. Ngai abotama pembe, tika na famille Jenga. Olobi? Ngai na famille Jenga nabotama. Oyebi famille Jenga bien. Jenga bayemba ye na Wenge, cousin na nga, grand frère na nga, bayemba ye na Wenge pa vie JB. Donc nakolingaka Fally te na vie na nga. Batina bato bafinga vie JB, atina bato bafinga vie Wera. Ngai na famille Jenga, bayemba Jenga na Wenge, Sadam, Sadam Isen na Rene bayemba, cousin na nga. Donc namona Fally lokola nia soso. Nakozala na beti mbata, nafingi ye, akosala eloko te. Aza mwana moke, alata bilamba na biso. Fally alia chez biso na Bandal. Fally ayebi tobokola Fally chez biso e tobokola Ferre te. Naona na barespect Ferre, boyeba yango te, bino boyeba yango te. Fally moto abeti New Arena. New Arena ya bapede ya salité pola. Awati défilé moko. Défilé ya bapede. Koffi Olomide aboyaki okende défilé ya balma na bapede. Mpe toke dernièrement na ba Chris Brown, bayaki place moko. Ye moto aosenga photo kutu bana na barappeur ya mike mike, ba Chris Brown baboyo opese photo. Fally, c'est complexé, papa, c'est complexé, c'est un imbécile, c'est un musenzi, c'est un antivaleur. Fally, c'est un antivaleur. Nga aloba yango, moto akotisa mafinga na TV, moto afali bakosalema nzaka bo eka moto abogar bo. Ata bana na bauti poto chez Fally, na ndimi te nde bauti poto boye bakozwa moto ya manzaka asala bango manzaka mpona poto da basala bango manzaka te. Bosiko na Kini bazongeli vie ya pasi, bazongeli vie ya malewa. Bana na tu bozongi mpa Fally, bozongeli vie ya malewa, bozongeli vie ya diamba, bozongeli vie ya kipede. En plus boka bapede lokwa Fally mo te baole boke poto bofukama, bozongi poto bosenga bamerci wana ekomi kipede. Nga ta Ferre amemi nga poto, nakeka poto, nazongi, nazongi, esili nango te. Poto ya paradis te, po Ferre dayema bato poto. Fally akenda poto po azalaka nani? Azalaki antivaleur mpo ya Ferre. Yango yango moni vie kofere mais poto, c'est un antivaleur. Fally, c'est un antivaleur tout fait carrément. Congolais to amoni yango, atinda bato bafinga Koffi. Ata toswani na vewera ba bapepe bapede petit Fally pede Yorobo wana pede mpe ba bagolwa na petit Fally abandaka na pa Ferre, tobengana ye mpo c'est un pede. Yorobo mpe tobengana bango. Eh Paul, yoza motu na nga, c'est vrai, nga akosaka te. Petit Fally mokoni basale, mokoni basalema nzaka bo. Ata oti poto, ala mbongo te. Tala moto ya manzaka yango, tala alobelaka manzaka. Paul, yo na olobelaka manzaka. Ntango su boga. Boga wana apesa apede te. Amona Bandali. Mona Bandali, apana na Bandali. Bongo biso bana biso biso honorable Gilles. Tala nazala na bato mabe. Honorable, eh pardon. Bakuti na limba. Ya kosaka. Parce que poto te, ozaka na kin mais belle limba ça va. Fraîcheur. En plus moto amanzaka ya poto. Yo, yo kisi njoka. Kisi njoka. Nani? Yo kisi njoka moto ya diabète. Yo manike mino epola moto ya drogue. Oke mpe héritier antivaleur. Héritier mo antivaleur. Oyebi? Héritier obaki ngai héritier. Olobaki héritier alinga mbula te, alinga Héritier asimba kisi. Mbula ezwa ye te. Akebetela mbula jour jour ya stade na ye. Héritier bakisi te epola. Lelo bimisa album. Oh, mais atie date, atie date, abimisa album jour. Kaming te. Kaming te sans date. Le 26. Fabregas atie date à poto. Fabregas Fabregas aleki yo héritier. Fabregas naleki yo naleki yo. Fabregas atie date à poto liboso héritier. Abeta sala monene casino roi départ eleki Olympia na héritier lokuta lingo abeta. Akosala bato na abeta Olympia ngai wata ngai wata Olympia ya héritier yo moto afutela yo ndako ya liboso Ferre Gola olobango mpo adoyiwa Ferre aeda yo na nyonso na vie na yo yo okoka koede Ferre te. Donc fais gaffe na bato nobokanga bambanga na bino. Nzembo na opona nga ekokisa million de vues après 2 mois. Un petit musicien. Nzembo tala nzembo pona nga. Nzambe akopona yo héritier. Na pour bon de manzaka ngo oke sala oke sala mo paka na palin. Babi ozaka kino kotambola te. Oh livraison à domicile. Ya manzaka. Ya manzaka. Livraison à domicile. Asa pédicule magnifique à domicile. Il a fait salon pour na bandal, okima salon pour ani. Ya sala na ville ma mwana. Ah, za mwana bandal, c'est ça. Sala na ville ma mwana bandal. Boke na bandal. Bandal chez biso. Yoke na bandal na veni. Chez biso na bandal. Chez biso na bandal na veni tonde. Ba bio kuna ta? Ba yebi nga kuna. Na biso biso chez biso résidence. Bakoko. Bongo mwana bandal ko fenga fali mwana bandal. Fali mwana bandal. Fali uta mboka, uta mboka, uti mboka e bandal. Fali mwana bandal te. Fali c'est un villageois. Chez bango pe bandal la suite. Eh bandal la suite. Bandal la suka. Avenue Fali Tinel. Ndako bafali koma fulu. Ntobe asili peshanga. Peshanga ye mosu ndoki. Fali amemi poto ngulu. Le seul moto ya théâtre afingisa bato peshanga ndoki. Oh. Ndoki apesi mwasi afali. Nde mosu lesbienne. Mwasi afali lesbienne. Moto aleki esila bisali. Mama ya bakuku. Nga moko nanu ye moko yo. Abakuku ya sila bisali. Okoka te peshanga. Wa moke. Sila komaka film. Ba Nigérien ba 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 interpréter na anglais. Sila otoza trophée na États-Unis. En même temps yo yo mwana peshanga ba mema yo ngulu et pas mwana Fally. Oza grand frère na ye na avenue. Grand frère nete mobali na ye. Oh Fally azaka mobali ya peshanga. Elongo ya Grace Tembo. Azwa Grace Tembo mineur. Grace Tembo yo. Fally atindaka olambela Ferre otiela Ferre poisson. Oyebaka émission wana te. Makambo leta okota te. Toboma na bino boti suka. Poso to raisonner Grace Tembo alambelaka Ferre chance marque house ok Fally azwa Grace Tembo mineur. Ye moto adeverge Grace Tembo. So Grace Tembo alambela Ferre atiela Ferre poison. Et suka bongo te mwasa Fally nana atinda ba PD na ye ba piso baya olambela Ferre na boîte noire. Batiela Ferre pe poison. Vu que Ferre mwana Nzambe Jésus bokoka ye te. Yango to makambo leta okota te. Guerre biso na bango eza te ya Wera na JB. Tebelaka Ferre na Fally bayokanaka te ya solo na leta yebi yango. Toke na bino boye. Mwana na héritier antivaleur oyoka te. Oyoka te yo wata yo antivaleur. Ozwi su manike, manike antivaleur. Fallait traiter bango antivaleur. Yo zwi bango, ba saloger. Faites attention na Ferre. Ferre moninga na te Ferre aida yo. Ferre apusa yo osa l'héritier. Lelo komo te ba finga Ferre ingrat. Mama bino ke poto na kimukolo. Mama Ferre na ba ne passé yo Liverpool no kumisa héritier. Na no kumisa héritier kaka azalaki bien na Ferre na lobaka ngo. Na no kumisa héritier azalaki bien na Ferre. Ferre aya na na wenge. So toyeba ye po na Ferre. Lelo kasi mwana na héritier aleki ilunga na oyemba. Moto aforma ye Ferre. Héritier héritier aleki ilunga na oyemba. Héritier aleki nselele na oyemba. Héritier aleki rise na oyemba. Leader ya banani na ba musicien orchestre mobimba ya banani. Moto aleki héritier Fabregas. Maître. Guide na bango Fabregas, guide na bango ya génération Beritier. Bongo Liverpool la rencontre ya, ya Fabregas na Deplick Pomania, je trouve relation on est parce que babebanaki bazonganaki. Nasepeli mpo wenge esenga bongo. Peuple mpe esengaki rencontre mpe ya Fally na Ferre mpe ezalaka bongo. Fally na Ferre baza bamasa te. Fabregas na Deplick ba frère. Fally na Ferre bazala bamasa te. Bato bato fo bayebaka yango. Beta orchestre moko. Orchestre moko babeti na kimokolo na bakomi bapapa bakolisa bana. Génération ebeta kano. Génération mwana na makosi alobaka lobaka mwana nga joueur oye na mwana na makambo bapede. Andoki ya tata Makosis. Fally na poto azalaka na ndako te Makosis fazer na poto. Eh. Mwasi Fally fazer na poto. Fally na poto anafa na ndako ya sere na biso Miki Menga. Mwasi Fally nana basala ye chirurgie ya matokolo. Omona te matokolo mwasi Fally nana akenda kosala chirurgie ya matokolo, chirurgie ya masoko. Na mabele. Te pokoma kitoko te. Ah kitoko te. Te akenda kosalisa tai wana asala chirurgie mpe bandeko afali bakenda poto nzela mbangi lokola bandeko héritier bandeko aferi ndeko afali mota depuis bakenda poto bandeko afali ndeko afali moko te na kisasa andaso moto manzaka basaleli famille ya bato ya pasi bakolotiminaka bino bongo badiminaka bino bongo. Liverpool Djera, merci. Merci. Merci papa.